Karine aopartage basujet ya bien, nga naza wana, bato tu nga naza wana. Mais sikoyo nga lokuta mabe eh? Depuis na banda otala ba live ya Karine, namona jamais Karine azofinga ba betise na monoko na ye eh, Yann yoka da Karine ofinga ya mama na yo, nayoka na nte bien Karine sikoyo yango wana. Et puis nasengi na bana basi botia mpe molimo ya Karine na banzoto na bino, c'est-à-dire soki aza na mobali moko, mobali na ye ou rien. Mwasi fo azala fan ya mobali, mobali fo azala fan ya mwasi. Omoni mwasi te oza traumatise, oyoki voix ya mwasi te oza traumatise. Mwasi so oyoki voix mobali na yo te, omoni te, fo oza traumatise, fo s'inquiéter. Mobali ozo envisage wana aza na kote bolingo nde moko boye elala azolanda yo, surtout bana basi mikolo balinga mwa sexy. Boyeba sekele na biso mibali ye na panzi deja po nga pe na mobali nayebi mama bango ndenge ezalaka. Balandaka basi kaka po azomona ke pecho azo attire nga nakende po nameka. Atika ya ye wana te oyo basala 2 ans, une année, 3 ans po na yo. So okutani na mobali aza ye moko na vie, gloire à Dieu, et puis aza sincère na yo. Vanda. Vanda. Koke ko 4 semaines te. Mibali baza pasi ya bien. Surtout na poto, aya no ndaku te. Hotel, vie hotel kaka nganda, restaurant. So bo vida zo hotel. Mobali ata alala na kikuku ndaku na ye, kende omona. Eh, kende peno omona. Et puis yebisa ye asali so clé. Wana mama na devoir nde mibali bakokima bino. Yo kende opesaka mobali condition ke salisanga mpe cle ata oza te nakobanda oya. Eh, basi ebele nde bakotula. Eh, beauté. Yo kanti mpe oyebisi mwasi ke non, bon osalisa double clé. Ndako na ngai yaka quand tu veux. Mibali ebele bakotula te, basi ebele bakotula parce que mibali bando olinga te, bando kima. Amonoki oza na ba condition makasi, tika na kima. Eza ba leçon ya vie, eza ba leçon. Tala bomoni mambo nga na oloba na bino, mambo nga na oloba na bino eh, Yann nde Bote avandi, Bote aza homme marié, nde aza homme marié boye, aza na ba principe ya vie, aza na makambo oyo eza ke akosala mosusu mpe akosala te, akozala makambo mosusu mpe ke biso tokoautorize, biso mpe tokoautorize te mpo toyebi ke aza, mwa, aza mobali ya mwasi moko. Alors dans tout ça, Nani, kota. La suprématie ya palais, ya palais. Haris. Haris Sambou, le suprême. Lui, c'est mon frère, hein, de tous les temps, il a parlé, quoi. Haris, after, eza, les cas, après concert à faire ego, là, tous, on a after, na yo. Haris. Mon ami, le suprême, Haris Sambou. Ba Gaulois, ba Gauloises, ba mourir à la bonne musique, après concert à faire, tous, on a after, tous, on a after, et tu en as fandana. Haris, prends la chaise. Tous, on a concert, tous, on a after, il y a Haris Sambou, le suprême. Lui, c'est mon frère, mon ami et frère. Voilà, voilà, camarade dans la famille, là, bah, bayebi yo. Harry, c'est mon ami, famille, bayebi, terre, ayebi, batutu, bayebi, yaga ya palais. De after, après concert, after, nana, after, mon on la publicité, on la promotion, te. Et ça, ya ferré, concert à faire, after, nango, massa, nanga, mon frère, ya palais, Harry, Samou, dans ça, la after. Tant tokende wana, tokende peno sentiment couple evandi wana, babute ekiti wana. Eh, wana ya na oya na mère, bote pe aye na mère, nga pe na ye na mère. Ah, mec, ah, na bosanaki. Ah, oya te, tito ko maji, ah, pe mec akoya. Arisa mo le le pas d'ozala non na after na faire ozala ti. Eh, wana surprise, tobombeli no surprise. Venanda loba boye. Bana basi bolata molimo ya Karine. Karine alingi, Karine vie na ye eza so aza na mobali moko atikalaka na mobali wana atrishaka te. Ah, Karine félicitations hein? Félicitations Karine. Karine félicitations. Eh, yango Karine yango aza wapi ko? Karine félicitations. Karine so aza na mobali moko atikalaka na mobali moko wana. Karine alingi via 2 mibali te, 3 mibali te, ka mobali moko so aza na mobali wana atikali na mobali wana. Eloko nasepela na Karine Mokonzi yango wana. Allo la baronne. Olali. Ah, s'il vous plaît. Oh, bila bazobenga nga bosi. Otozwa mwana na na live kutu awa yango wana oteya bana baso balingi fia bondumba. Naza awa na beauté na bureau na ye to na beauté na Yann na Riz Sambu le suprême. Nayebisi bango Karim so aza na mobali moko atikala kaka na mobali moko. Omoni lelo ndenge oza na Dubidi. Yo na Dubidi bobala na nyo. Nani nani? Doubidou. Shubi eh, nabengaki Dubidi te. Nabosanaka. Shubidu eh, te Dubidi. Yoka Risa oloba o Dubidi. Ona live na TikTok. Eh, na na live. Ona mona Risa. Eh, yaka omona ye yaka yaka. Azosala onzire. Eh, yaka te ah, yaka. Yaka. OK. Ah, camarade na nga Karine Nzambe. Oyebi nasalaka erreur eh, naobebisa nkombo ya bof. Omona jour ya mariage boye bof akangeli nga kanda hein. Akanisaki naobenga Dubidi oyo animateur ya Ferre. Eh, Dubidi mtana Kinshasa boye vraiment ti azwaka visa yaka. Eh, kaka lokuta mabe bolingo fo bosala yango kaka bino na bino bato baya na poto. Eh, beauté mwasi na ye neti omoni coquette aza mwasi ya beauté ya kala ava ba bolingo nyonso wana mwasi ya beauté ya kala. Eh, bato bayebaka te. Eh, mariage ya Karine eza somo. Boto yebi ke mariage wana eza somo. Eh, yolosakana yana oya na merde. Oyebi ke yana alokipe bote. Oyebi bote oyebi ke yana okipe. Ya nene le plus sincère. Ya nene image na Jean-Cito. Eh, la baronne yeyo. La ba la baronne zala tina Noko. monene. Eh, biso yeyo toza na ba risque na batutu toza awa. Aris Sambu yeyo le suprême. Zela. Zela na bundana nao na kotya video. Eh, bundana nanu pardon. Ah, iPhone ezozwaka. Yan toluka biso mpe bana mibali tokoma fidèle lokola Karine. Ayeyo. Eh, ye wana ye wana. Bonsoir, mami. Bonsoir yaya boni. Ça va, maman? Ozongi no kuna. Nga, eh, naotala camarade na ngai ya nene. Ah chance nakanisaki ozongi lisu mboka wana. Te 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 te. Naotala camarade na ngai tosala mpe promotion mpona Mpona ah? Te mpona Accor Arenas. Ah eh ok nakanisaki otie soirée. Te soirée mpe ezali ko kasi promotion mpona soirée mpona Accor Wana Arena. wapi na Belgique to ah na Paris. Eh. Otya Paris. Bakali. 4 heures. Oui, Bato tu basomba ba billet bobondo eza déjà. Obi Afutaka bien na promotion. bonde na fanda yebi mbongo nazwi deja eza na poche. Eh Eh, yaya. ya tika. Nabi mobali ya coquette aza. Yeyo, yaya yeyo la Ah, baronne. bakali tika na bango na position. Nana ndako na otozwa mwana na classe. 100 000. Nanga boso na ngai. Ah wana boulot eh. Ouais. Bakali aye kodéranger na boulot. Nasakana te makelele wapi. Bakali aye kodéranger na boulot azoyeba te koza mari oza parent. Nayebi si nasa mosu odéranger ngai. Bakali tika ye fo mbongo ekekini tika sa mosala. Te la baronne nalingaki omoni nauti oloba eloko moko awa omoni Armstrong aza na 5 video. Eh, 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 ya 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 ya. Tata moseno ça me va. Yaya nzoka nde ezalaki 5 abimisika moko etikali 4. Nga nalobi amibimisela deja avant azela mutakala mpo mutakala mosu ekobima te. Eh, yaya. Eh, filtre oyo mpe natie esali ngai esu boye. Esalo bien moko. Ah, natikala boye. Okomi na makiki ebele esalo bien. Oyebi ke ba iPhone na bino bakangi oyo bi oyo ya iPhone. Tete lisumu na okoka te ezela risque moko atuna yo. Aris loba olobi nini? Atuna nga so okoma mwasi adubidio animateur. Zela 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 na tiele na Aris likambo nini boye? Animateur na biso te bakomboka ekokani. Bakombo ekokani ah mpona toyoka nkombo moko boye wana. Te papa kombo ne eza na français choubidou chou. Ah ok, d'accord. Bakali ande na pro ba prononciation. Te Te problème eza nga nasalaki erreur. Eza chou bidou. Ya Ferre eza doubidou. E nani? Doubidou. Doubidou. Doubidi. Doubidi baoyo osepelisa biso kala te. Ouais ouais, le 4 avril na Accor Arena. Tokozala ti. Eh, Oh, tozongisa ye, tokozala. Wana ozotuna ngai eza question. Yoka nanu vraiment. Yaya. Naoza makasi. Eh, Balongola tozala ba Blaise créateur. Eh, Blaise créateur tozala bango na ba prince tango. Na yaya namoni wana eza Kunzardo to ya na ye. Oh wapi? Oh na mwe na rep. Kunzardo kasasongi. Eh, Kunzardo azwi sante wana wapi na Kinshasa mwana bamelisa biloko wana te bana baomela. Mais concert wana Armstrong aoya te to pona bato bakoya. Hey, bakali obi kosanga matoi pasi eh. Eyebi lelo sepelisa ingo obengaki obengaki wana eza maîtresse ya ba Henrietta. Oui, ayebi ke nga mama ya bango. Et puis ntango olobi na ye abosanaki ba pomme, ba pomme, ba pomme. Abosanaki ba fruits. Ba fruits na ye. Henrietta akenda na classe bien na ba fruits. Maîtresse ayebi yo hein. Eyo na ozwa élève toi. Ozwa mwana, mwana oloba néerlandais déjà. Na ozwa ye na classe, au moins aza dudu. Mwana koli boy. Oh là là, coucou ma fille. Et mwana koli. Yo. Oui ma fille. Yeah. Arrêta papa te. Akanisi tala nalingaka kombo te. Arrêta. Fils asala biso na vie. Nga na kolimbisa ma fils na vie na nga te. Tala nga azobalusanga na sala manger. Po ani olobi bongo. Toi, toi tu me moi je suis ta copine. Arrête, arrête, tu m'appelais papa. Non, je suis tonton. Arrête, papa. Ah. Yo zela na religieux bazo adopter yo omona. Ete na religieux faut toi na deux événements adoption ya Henrietta na religieux. Eh, bibi na oloba nde bazo adopter atie nga mpe non pas moi l'etat yo oza nani na ndako oza nani na mboka oyo. La baronne, omoni idée oyo napesi wana entre nous yo amasa na ngai natuni question. 4 vidéos oyo etikali ya beauté. Babibimisela to basala nde nini? Abimisa va concert to ana tante abimisa. Na suka koko boka nga ata le 14 na cadre Saint Valentin mais le 3 oyo nanu yaya sano kito wana tante tala mwana oyo lelo baotya moto bracelet ozobomaka bamwinda est ce que yoyebi ke na Ebe asolo na cri d'esprit. Faut Armstrong amibimisa 4 vidéos wana. Po afilma beauté ba kombo na préféré na kita po kombo na ngai ya kilo so omoni bakolo nzoto bakoma kowanga na bakombo babamba bakombo mpo na complexe je peux pas résister. Oza na raison. Tolobi su na kiti. Nzete muselu. Voilà kombo babotela ye ya ba parents na ye. En tout cas, beauté bena baseki beauté ana sala moi deux jours ando bengeka nzete muselu nzoka ndenge na bosanaki. Noko tala na oti so somba lipa musu mwana omema na classe omoni. Eh olongola ke ba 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 jaune wana. Folongola ke ba jaune. Ba jaune. Eh ba wana nyonso basuka ba oyebi mutu moko obenga nga okita na live ya bakali otrike olikam nini eloko nini bakali otrikele nga bozanga ba information. Eh botika nga information epola pena bino. Ale bolongba. Mambe ezanga ntina. Eh noko na ndo oloba nini? Eh, oloba tobimisa ba video wana déjà faut 4 eh, oyo bitabe ya mwana na semaine amema moko moko na classe ya solo Eh, na ekole na bango ifo amema batartine na mapa batie nitela na bitabe moko na nini gourde ya mai esili apart yango soki otielo mosusu bakali alobaki ke atiki tiktok nakoki te azongi bo natika nalobaki ke natiki tiktok nalobi naza kaka me ya kofinga natiki wewe nalobaki na tiki te nalobaki ya kofinga bapolemike na tiki oyo eza tozosola na camarade na nga toloba likambo eza ke camarade na nga beauté aza master na nga marie na suka beauté alata liketa oyebi veste moko mokuti neti fere alata na clip boye eh, tika ye alata wana mariage boto ozwaka wapi mwana moshino Eh, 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 ayo okenda na libala o likolo makasi boye nzambe na rata kozanga mokanda oyo eh. moto oza ata na motu ta oki odeklare ata henrieta nanu mpo se nakita kini na ke omona coquette na ngai ma belle sœur star te coquette asemeki na biso semeki na biso tolingaka yaya. Eh. Bino ya nzoto mikie mais soki alobi alobisa biso ba mbinga zor asalisa biso mpe ba jete na réseau. Sikoyo balingi nini bana basi bazotula balingi via 4 mibali 5 mibali. Ma yaya bakobalo ndenge nini? Loba ata okozala sincere te. Olingi mibali mingi zala na fidèle nao na moko Eh? bakopesa o mwa chance. Eh. Yo olingi omeka bato nyonso oyeba ba mesure na bango. Eh, olingi kokute kute olinga mobali boye exaki ndumba olali na noko ya mobali jour ya libala oye kokuta de mibali eh. Loba ata obima na meilleur ami okokuta nzoka nde moto obima na ye meilleur ami ya ami na ye. Eh, Eh. so baye obala yo. Bayo bala yo soni okoyoka etombe sikoyo aza na bavideo na mitakala na telefone. Eh, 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 wana mpe ekomi scandalise. Bana yango ya basi mpe balingi koyoka te bitinda tindeke ezongi ya mvutuma. Mais bango mpe baa na molimo ya nani? Baa na molimo ya bote likolo eza bango na se eza bango te. Eh, baa na molimo ya bote likolo bango na se bango te. Bote to otune kaka mambu bote mambu wana explique. Oke wapi Explication bote te. Soki natuni ka bote na video mobimba. Ah. C'est bon. Oyokanga na 9h ti so orate tre okoma ndako 20h mais ye ye fo kataka yebake na bracelet yo osambela sans que église tunanga mokolo nalala na garde à vie nafukama banda bakoti yanga garde à vie ti nabimi ok se naa na ndako nafukamaka kaka 2 heures du temps nalembi nafukami 3 heures du temps nalembi yaya mokolo nakota na garde à vie matele eza te eloko eza te oyo bakangaka nga na volant. Eh, batali nga nao sans papier, voiture sans assurance, batoki nga. Tokei. Mundele liboso amona nga ayebisi nga madame vous rentrez en Afrique hein. Wana nga nakomi quoi comment ça? Non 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 ba j'ai comment je vais pas rentrer, c'est juste que c'était la voiture de mon frère. Je prie parce que je voulais ba ayebisi nga madame vous rentrez en Afrique. On attend le on, a, on attend le message de ceux qui payent affaires étrangères à répondre. Eh, yaya. Nasengi numero nabenga ndeko, nabengi ndeko na nga avocat lokola alobaka néerlandais eh, ya, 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 ya docteur lokola alobaka néerlandais. Ndeko na ngai ayebisi bango azonga Afrique te mpo aza na mwana wana. Bakosi bango atiki mwana ye moko na ndako. Batali na dossier na nga wi tomoni mwana. Ndeko na ngai abi bozelaka ye tozoyela bino mwana. Yaya bakotisa garde à vue bakangaki nga ba heure nini o bakanga nga soki ba 17 heures boyebi 17 heures ya été te ezalaka 17 heures te ba 19 heures ya été moi yaya banda nakota na garde à vue eh, nakota ya so ye 20 heures parce que heure nakomi leta bazwa kombo na nga bazwa boye bazwa clé voiture bazala eh, eh. 20 heures bafungoli nga mpe akpolakece elo liboso basinga madame longola soutien na longoli batieli nga mwa bassin moko na tie soutien pesa batelefone batie longola mapapa bakontrole nge elo nini wana wana nzoto mpo bayebi bato mingi na kasho bakoka te omona omibomi yo moko oyo azokobela nga dozo na doze nini osala témoignage bino bomoni nga na ya réseau social lokwa ya bino ya kokosa koevantaka bavie ti bozosuka na babracelet likwa lokuta ti bato baenviaka bino bakanisa bino malonga nzoka eloko eza te na mbongo avocat malonga eza te bozosuka na baavocat Chateau Rouge yango Chocopike abeti avocat lokwa abome libanda avocat aza ta na français te avocat azobeta coup de tete azwi mbata. Est ce que avocat normal akozala na tanke moto aoloba ne déjà avocat normal même soki ogangele aomona ozobazoba parce que aa na mibeko otala yo ayebi ke eh, tano okobebisa vie ya fio po selon loi ogangele mais ti bamoni avocat azobeta sabo sabo yango kuta eke na mopepe Chocopika abeti ye mbata. Oyebi kozanga kaka kotanga na kozala zoba epuis so oza maudit. Bomoi na babiloko ya mindele oyo boyibaka boyebaka mindele yango te. Mundele mosusu okoki oyiba ye oyebi ke omeli ye alakeli yo mabe. Komona vie ya ndeko na biso ti asuki na avocat Chateau Rouge 40 ans na poto. La dame elle est maudite, c'est anormal. Comment dossier ya munene ya mort d'homme oke kozwa avocat aye mais à partir ya avocat so ayebi kaka avocat na so ayebi osamba te mpona okoki prison parce que avocat il faut ozala na avocat makasi azala na baargument so juge abwaki ye mpe aye na argument selon loi boye elobi boye donc na vie na yo moko ozozwa mwa la légère mais c'est la sorcellerie yango wana yana alexi mobali na caleçon ya nini Yango wana ti tomoni mutakala mobali ya ya na yo mpo tocomprendre ke malédiction eza nde ya famille. Mpo eza normal. Homme marié alali kote mwasi aosala rando. Nga kutu nabala ba mibali mwa ba pamba pamba mais soki nabali bango bomona nde na kima rando na changer na komobanga na mobali yango aza ne ya pamba pamba mais na obanga. Alati na caleçon ya action ye avandi kote oyo mwasi azosala rando kote oyo donc un beau vaurien. Donc mobali moko aza ata na kimobali te. Donc mwasi na azofinga bato ye pembeni. Or que normalement mwasi so obali obanda osala rando ya obatama. Nga moko exemple ya numero 1 na bino ntango nabalaka bamibali ya pamba pamba bomonaka te ndenge na changeaka na seconde soki nakomona bamibali wana bapamba pamba wana nabalaka wana Eh. mona to yo ofinga nga baba atos mais soki naza nga moko bomona nde na kasi mukaka neti boye naza fiancé na nga occupé na oswana te na ofinga te mais na oloba quand même mpo eza cope na nga promo na osala. Me bayaki okosa biso libala libala tala tomoni na mesure ya plan eh yaya donc yo kutu na préféré tika ta oyebi ke eh, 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 chance bote amiwanganaki amindimi kota likolo kota sabi eza ye te. Mais non, eh, ça du dinguerie, hein. Ça du- Nyonso no yango wana yaya to yo soki olali ezalaka bongo to mosusu eza mpo tokomona oyo aleki wana peut-être eza elilingi ya mobali peut-être mobali atikala ye na mpo soki nyonso ya mobali no yango wana mon frère wana naa nanga na problème na yo te eh. Jour nabotola mwasi no telefone namona ko ozalaka gentil ozopekisa na omona nzo oza poli mais na comprendre eza mpasi ya poto kozanga place olala nde ose retrouve na mariage wana to oya na problème ya mokanda parce que so ozalaki mpenza koya na famille otanga namoni eloko oki oluka te na kati ya libala moko mwasi azosala randa ofinga bato yo ovandi pembeni donc sans autorité deya komona kaka kaleso olati ya action basolde mpe bakaleso wana batie 4 7 euro 4 donc ça veut dire na 4 7 euro soki totie moko ata ata eza 1.75 centime donc kaleso alati 1.75 centime mpo 4 na, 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 na nini na action batie yango na 7 euro 4 boxer wana alataki et puis ya ye ezomonana eza ya année passée mpo esi elembi nga na mokonzi ya primate action bamagasin ba moins cher wana bapambapamba nga nakendaka kuna mpo nga na nanga sans papier nalata nanga bilamba ba Zara ba H&M wana bani eh kola nanga o primate mais ta nde na sape okanisa ngo nzire o eza soki ya Zara so primate yaya mikitisa nzambe atombolo mais tala bato babalaki balati kitoko na kati caleçon action donc ti alata veste obina na caleçon action na nzoto likolo nango yaya ole ezala te ke mwasi asalaka rando topesaka respect ke eseke mobali na aza te eh. Mikolo azongeli rando seke mobali aza te malheureusement mwasi osala rando yo mpe pembeni e famille no mawe mama abino azwi ezemi ya 9 mois boti mwana mobali mwana ye akomi ne kizengi akoti libala epafi ya rando neti moko mosusu baye obundisa mwasi yo mpo ozwi no likofi ya l'occasion de rien onzeli libala balonga nzoko olata no collection action eh seke yo omela ti na kopo ya plastique mpo soki ya caleçon eza ya action ebongo ti omela we donc yo ata kasi eza te eh donc soki nakoki tolandela bio nzeli masanga bato bamela ye na feti boyibaki mpe po comment moto akosomba bachampagne na feti mobali nalata caleçon action normalement il faut mobali nda banda ozala propre ndenge Bénédicte asali mpo Bénédicte ayiba te apréféré bafete te mais mobali nalata veste ya chocolat ye mpe alata deux voile na ye achange apréféré sala ezala te mbongo asali balata na bango moninga bokozo mais bino bopréféré bosala feti boyiba bachampagne mpo mobali alata caleçon action non. En tout cas merci, c'est gentil. So alliance mpe ya na mobali alata sous-vêtement action te naza na oboye naza nanu célibataire endurci parce que so il faut naza marié eh mobali so alali alali nzoto mobimba elali baninga bazala so omoni mpe ya mobali alali me ozosantiki mobali ezoboya olala ezobunda na boxer ye mpenza akufi sikoyo nde papa kitingitingi akufi yaye ozongi soso oyebi yaya papa kitingitingi akufi eh. Ah oui. Oui, bozongi basoso bokomi bato ba seconde nanu tatatatata okomi yo te na nde kokanisa mpo bobanda bongo na ebandeli. Boma, boma, mais boma. Raté na koto te e koma mwasi akomi papa. Oh, liboso oyo ezalaka heure moko ba 7 minutes likambo nini yango okomi ote na orezwi nana baproblème ya famille omoni mama abengai ngai na afrika ye makanisi lokuta payaki tingitingi akufi tokoyeba na biso na biso ah, ba... puissance puissance a ah, ekomi nzoto na yo moko bunda batwa eh boye osalela bato griffe toka yaya boni griffe na action likolo nango so alali ka mutaka lokwa bote image soki batindeli ye na telefone likolo abi labarona eza nga likolo mais on dirait zela labarona omoni na se na yo somo na oui ou non beauté image apesi yanga ata 15 réponse yango nalingi na la barona te na yaya na beauté otali video natali na bi yo to ye te yango nazo explique yo la barona yoka au moins na explique yo nga bi te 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 explication na boyi nga eza oui ou non ti lelo troisième jour na beauté apesa nga réponse te oui to non to se wana ya ye mais oyo ao reconnaître likolo ye na se onzele basali ye eloko yango bazosalaka onzele basali mwana se ya bote te po ntina mokolo aloba na nga wi nakoyebisa bino ke ezalaki ye mpo video yango naa nango na telefone mm -mm, ye te nga nayebi ke eza ye mais vu que c'est vilain c'est pas beau à voir mwana okokoka komindima te komiasime te nayebi na nga aleki na nga te nayebi na nga sikoyo bota homme marie nyonso na likolo ya nzala tala nde mabele no esambwe oza papa bana ntango mosusu oza na bana bamama mama wana bamama bana yango basepeli babi tala atika nga na mwana asundola nga wana eza vie ya bairresponsable ti lelo tomona mabele na ona caleçon ya likolo ya kilokoso na kozanga place ya kolala yango bandeko mibali soki bozoya poto eh, zala na mwa yano karine mokonzi aza ata na mwa mwa kikuku lalaka no epa na ye ke oke koluka olalaka epa mwasi ta nde mabele no etambola réseau sociaux mobimba nano osala live te nano ofinga mutu te mais lokola obali zoba ta mabele mabele mwa mobali bato ekoti miniature na evandeli mwa mobali yango mpe libumu ekweyaka lokwa ngam nabota mushashino avandi na mushashino na ye soni na baleki na basi soki aza na famille baobenge yaya yaya okoexplike nini Dejà na reseaux sociaux olakisi biso dejà que oza bolingo ya Zaïre koseka te olakisi biso que oza oza ata mobali ata na un te parce que mobali aka na autorité mobali ata alobi te biso basi toka na makambo na biso ozosala osala na nkome oyebi ke mambo na osala so akoti sikoyo akuti nga lelo ebeba mais malgré ozosala mpo toyebaka nayebi nanga ke mambo na osala mobali yango apekisa nga donc namisalela na nga lokwa aza te oyebi deya ke soki aye eya na mibali mosusu obeto te oloba te otalo kaka lisu modele ataleli yo na miso ya bato yo moko banda ya kobeta lisolo ochange mbala moko lisolo oshite bato bacomprendre te mais okati lisolo ndeni batali yo kaka lisu Sikoyo yebisa nga bato basala ba 40 ans na poto bakoki kozwa mibali ya autorite te mpo ani kotula ekomi kaka yaka tovanda yaka tosangisaka biloko ya masuba voilà ba consequences ti tokoma mona mitakala mibali papa ozalaka no célibataire osali kindumba poto momba tomona mabele no te tala ozwi decision obala fille ya rando ozwi decision obala no zoba zoba okoti na famille ya ba l'echec keba eh, mokolo eza yo mpo olata bracelet eh, na ndenge ya kisemeki eh. po ba bracelet ezo saute epaka moko ekosalama mbila retourne vous êtes mari et femme et comment ta femme vole toi tu ne sais pas n'est-ce pas que vous restez ensemble tu n'as jamais vu les verres on a volé omonaki basani moko ya sika ekotana na ndako te yaya bazotia okraka ozo expliquer oya mpe na français ako expliquer zela na ye biso mokolo boya otoko na ndako il faut expliquer que non on n'était pas fiancés on s'est marié juste pour les papiers et attends, attends mais vous... Desserré, j'ai mal, j'ai l'asthme. Le problème de desserrer. Ok, eh, eh, bah, mais c'est t'as pas le droit de parler, on arrive là-bas. Non, je sais qu'on va arriver, mais je vous explique que moi, c'était pour les papiers, c'est pas ma... Déjà, moi, je... Yaya, on a une explication, on a mundele. Koto, ba, on kraka, koto, on a explication. Ah, etali yo eh. Mokolo eza yo vandaka bafinga bato na balive olia kaka na basani bazoyiba na bamagasin omela kaka bachampagne oyo bamelisa oyo na sala feti ya kimoyibi ya ndimaka na kimoyibi nyonso ayiba na lafayette olataka bracelet andimaka te. Aba poto ya bango biso soki omeki tala lelo kuluna kaka lokwa ye mais na teni aoya olatisi ye bracelet donc elakisi ya yo okoti na ndako ya moyibi 1 plus 1 egal à 1 mokolo yango ndenge ozotika akontinue rando na kimoyibi zela mokolo akosala epaka baye kotoke na ndako wa meme adresse ti homme et femme adeya tosi tomoni boxer etikali kaka tomona couleur ezika to eza kaka na teint nango Yaya, à vous la parole. Libère la salle. Bravo, la Chine tombée. Victoire. Tombé, tombé, tombé. Tombé. La Chine tombée, biso moko la Chine toa na bracelet te. Yo na victoire na bracelet, mais ma chérie t'a dit Tala. Chantal, Lachou, nga kaka yo. Te, Lachou, bolimbisa. Lachou, eh, s'il vous plaît, Lachou. Tika ko comparaka Carine Mokonzi na yo. À part, blague à part, ba jeu à part. Yo ndenge ndenge olakisaka biso kaka par rapport ba ndenge olobaka ba français na ndenge ba aventure. Ba aventure ya Carine na ba aventure na yo. Tu es trop tonneau vide ezomonana. À part ba aventure ndenge okosaka olingi osekisa bato ezalaka ba aventure te. Niveau c'est un niveau totalement elakisaka biso niveau na yo. Niveau. Oui, eza niveau na ye ba jeu te. Mère, bato ebele bakanisaka ye lokola asalaka ba jeu, il faut bayebaka niveau na ye na à part ba jeu, à part internet, aza illettré tout à fait, oyo babengi na français analphabète. Ayebi eloko te. Donc akoki ko comparaka niveau na ye na yo te na ba aventure asalaka ke Carine nga na yo toza niveau moko lokuta archi faux Carine nako tale kaka boye soki azo solola en tout cas biso batu totangi mua muke nako nako examiner yo kaka ndenge olobaka boye na nayebi dejà niveau etude na yo yo oza niveau moko na ye te malgre tout yo pe osala no master te osilisa classe ti na suka te mais Na blague à part oza niveau ya, ya, ya lachou te lachou alias diable rouge makolo makoso carine aza niveau na yo te na ndenge abe wana 1 de 2 tika kotalaka carine na tolo biso mibali tolingi jeu wana te kotalaka ye na tolo te olobaka bosala mabele soki ndenge nini Ofingaka ye dejà aza na papier te donc asala yango te yo nde mutu osala yango mais basala yo mabe basala yo na erreur okotuna mobali ndenge nini ozoloba makambo ya boye tomonaka yango mitu na yango eza na se donc arrête pona lelo nakotika bandeko mosusu baloba jolie bebe mwana ya jolie mokoto etikali yo bravo victoire la chine tombe donc je libère la salle merci natiki bango baloba mais Merci papa. La suivante. Bonjour mamie. Bonjour maman. Bon matin sous mutu te pardon. Bon matin. La Chine. La Chine, la Chine, eh, victoire à nous. Lelo mokolo ya masango ya malamu eh. Sœur Lachou, nalingi nakebisa yo eh. Na munoko wana lokola libolo ya, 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 ya Joël Show. Keba kotangaka komba mama Charlotte. Keba. Ya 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 eh, biso ba première dame batala biso kita malamu. Eh, au nom de Jésus. Eh, olingi osangisa biso. Eh, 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 eh. Yaya ta kobetisa nga motema ero. Eh. Yebi te ke biso ya live na biso ero ekota ya présidence. Ayebi te. Eh. Yaya. Wa mutu akanda eh. Ayebi te. Eh. Yaya. Ah soko ye. Ata osiliki ata kanda yeba mambo oloba. Na sa kanda awa ba deborda te. Mama Jordi esama kendapi. Malgré kanda yaya ko deborde te biso ba live etikalaka. Eh? Biso tokana ba choisi matata tokana ba Bernadette Masengo. Eh mona kidiba première première dame ya mboka mama Denise Nyankero motema Fatshi be beton. Eh? Biso tokana ba David Mangai motema ya Fanichi. Tozalaka na rapproché star Kevin Kamuzu na motema mama Tete. Biso tokana ba ba Patrick Muyaya azala zala son excellence. Tokana ba excellence Didier Mudimbu, ministre ya sport. Donc biso a penze. Carnet d'adresse ba boss ya Beda Chou toka na ba Eric Mandala s'il vous plait ba madame Christelle Mwabilu la dame du cœur na na ba vie na ngai ebele mais heure moko bakweyaka kweyaka ba vie na ba lipasa ba mbongo ba casque Erika poison zo en prendre toka na ba Poli Ngoto ba Blandine Omari eh Baya jolie ya munazo ba Mireille Bahati donc repertoire eza tellement que il y a des choses ya na makambo oyo tokoki oloba te quelque soit kanda quelque soit ba délire on est limité là non on est vraiment limité donc désolé nde na kiti sur peut-être omona on manque à respect mais malheureusement awa mambo wana elobamaka te hmm? Bo comprendre? Ouais. Ah, ok. Ok. Hein? Donc, euh, na nzenge penzwa. Na nzenge pe ya mabe te. Kozwa mabe te, nde tokitisi yo so oza chinois. Question na nga eza boye, navandaka nao mabe? Te, naza na posa mabe. Carine mbongo ebele osimbisaka nga ba 50.000 nayiba yo dejà? Bo Carine pino osalisa mabele nga nao tolalaka tolamukaka. Ah bo nga mona yeba te? Na regrette na Aka. Nzoka nde okenda osalisa mabele Carine obombeli nga. Bo mokolo wana tokenda kosomba ba soutien wana na matongi wana na boutique wana eteka ba soutien koma oza soni olakisa ye nga boye namona cicatrice te. Oyebisi nga pe ba solde na olinga nakende kuna te Marie ayebisi nga ba Mais namona cicatrice te. Hein? Secret ya mabele okobenga 200 dollars na solde napesi yo secret libele ekomi bato bayebaki nga a bamonaki yo Karine libele ekomi poso libele ekwei Karine boye boye yaya sala sala operation yo moko na ndako Obi magasin eza nini Calzedonia? Ah Calzedonia. Bon sikoyo na biso olakisa yango otumbola nga boye. Swala etala esimbi oyo. Sikoyo namona cicatrice te. Yango ba aventure eh? Bon lakisa nga kasi kisi yango yo osala ndenge nini? Yo olingi mundele amelaka yanga kaka boye? Ah. Conséquence ya mabe neti nga nazwaka nasali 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 na tv soki okonte ya yo osuka misa mabele oloba na papa nini Tala makambo hein? Ah. Ba biso pe basali operation balongolaka mutu wana likolo mwa bazongisi yo mutu yango etali na yo na se. Otango baozongisa so basali na bango erreur olie batia mutu etali likolo mutu etali na se ya bongo te mabe. Eh. Ah non yoko te. Oyoka nga te. Te kima. Mm. Omoi te bakokoma mpe micro micro. Micro na nga. Mm. Oh. Micro ya nani? Ya yo. Ba biso ye moto amati baoyoka te kita nanu. Kita nano senga te. Mama ye awa. Micro ya Carine, micro ya Carine. Ok, akiti. Ba biso ye moto amati boyoka te yaya. Kasi iPhone yango toka na nga na Gims ti. Yanga basala na défaut. Mpo namoni eloko nasali te eloko nini yango ezala boyoka ye te nga boyoka nga te. Boye boyoka nga. Na Patrick. Sikoyo c'est bon bozela no na mati c'est ce que ce que Gims opianga ya ye mpo ndeni basali biso de iphone féminin na masculin ya ye ezala bien yanga bien te. Non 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 non. Nasisa live nabenga Gims. 9h ti so rate train okoma ndako 20h mais ye ye fo kataka yebake na bracelet yo osambela sans que église tunanga mokolo nalala na garde à vie nafukama banda bakoti nga garde à vie ti nabimi ok se naa na ndako nafukamaka kaka 2 heures du temps nalembi nafukami 3 heures du temps nalembi yaya mokolo nakota na garde à vie matele eza te eloko eza te oyo bakanga nga na volant. Eh, batali nga nao sans papier, voiture sans assurance, batoki nga. Tokei. Mundele liboso amona ngai singa madame vous rentrez en Afrique hein. Wana nga nakomi quoi comment ça non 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 dire j'ai comment je vais pas rentrer c'est juste que c'était la voiture de mon frère je prie parce que je voulais bah singa madame vous rentrez en Afrique. On attend le on, a, on attend le message de ceux qui payent affaires étrangères à répondre. Eh yaya nasengi nimero nabenga ndeko nabengi ndeko na nga avocat lokola alobaka néerlandais eh, ya, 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 ya docteur lokola alobaka néerlandais ndeko na ngai yebisi bango azonga afriki te mpo aza na mwana wana bakosi bango atiki mwana ye moko na ndako batali na dossier na nga wi tomoni mwana ndeko na ngai abi bozelaka ye tozoyela bino mwana yaya bakotisa garde à vue bakangaki nga ba heure nini o bakanga nga soki ba 17 heures boyebi 17 heures ya ete te ezalaka 17 heures te ba 19 heures ya ete moi yaya banda nakota na garde à vue eh, nakota ya so ye 20 heures parce que heure nakomi leta bazwa kombo na nga bazwa boye bazwa cla voiture bazala eh, eh. 20 heures bafungoli nanga mpe akpolakece elwa liboso basinga madame longola soutien na longoli batieli nga mwa bassin moko na tie soutien pesa ba telefone batie longola mapapa bakontrole nge elo nini wana wana nzoto mpo bayebi bato mingi na kasho bakokaka te omona omibomi yo moko oyo azokobela nga dozo na doze nini osala témoignage bino bomoni nga na ya réseau social lokwa ya bino ya kokosa koevantaka bavie ti bozosuka na babracelet likwa lokuta ti bato baenviaka bino bakanisa bino malonga nzoka eloko eza te na mbongo avocat malonga eza te bozosuka na baavocat chateau rouge yango shokopike abeti avocat lokwa abome libanda avocat aza ata na français te avocat azobeta coup de tete azwi mbata est ce que avocat normal akozala na tanke moto aoloba ne déjà avocat normal même soki ogangele aomona ozobazoba parce que aa na mibeko otala yo ayebi ke eh, tano okobebisa vie ya fio mpo selon loi ogangele mais ti bamoni avocat azobeta sabo sabo yango kuta eke na mopepe shokopika beti ye mbata Oyebi kozanga kaka kotanga na kozala zoba epuis so oza maudit. Bomoi na ba biloko ya mindele oyo boyibaka boyebaka mindele yango te. Mundele mosusu okoki oyiba ye yo oyebi ke omeli ye alakeli yo mabe. Komona vie ya ndeko na biso ti asuki na avocat chateau rouge 40 ans na poto. La dame elle est maudite, c'est anormal. Comment dossier ya munene ya mort d'homme oke kozwa avocat aye mais à partir ya avocat so ayebi kaka avocat na so ayebi osamba te mpona okoki oke prison parce que avocat il faut ozala na avocat makasi azala na baargument so juge abwaki ye mpe aye na argument selon loi boye elobi boye donc na vie na yo moko ozozwa ngo la légère mais c'est la sorcellerie yango wana yana alexi mobali na caleçon ya, ya nini hmm? yango wana ti tomoni mutakala mobali ya yana yo mpo to comprendre que malédiction eza nde ya famille mpo eza normal homme marié alali kote mwasi aosala rando nga kutu nabala bamibali mwa bapamba pamba mais soki nabali bango bomona nde nakima rando na change nakomobanga na mobali yango aza nde ya pamba pamba me naobanga alati no caleçon ya action ye avandi kote oyo mwasi azosala rando kote oyo donc un beau vaurien donc mobali moko aza ata na kimobali te donc mwasi na azofinga bato ye pembeni or que normalement mwasi so obali obanda osala rando ya obatama nga moko exemple ya numero 1 na bino ntango nabalaka bamibali ya pamba pamba bomonaka te nde na changeaka na seconde soki nakomona bamibali wana bapamba pamba wana nabalaka wana Eh. mona to yo ofinga nga. Baba. Atos, mais soki naza nga moko bomona nde na kasi mukaka. Neti boye naza fiancé na nga occupé. Na oswana te na ofinga te mais na oloba quand même. Po eza cop na nga. Promo na osala. Mais bayaki okosa biso oh, libala libala tala. Tomoni na mesure à plan. Eh, hey, yaya. Donc yo kutu na préféré tika ta oyebi ke eh, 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 chance bote amiwanganaki amindimi kota likolo kota sobi eza ye te. Mais non, eh, ça du dinguerie, hein. Ça du- Nyonso no yango wana yaya to yo soki olali ezalaka bongo to mosusu eza po tokomona oyo aleki wana peut-être eza elilingi ya mobali peut-être mobali atikala ye na po soki nyonso ya mobali no yango wana mon frère wana naa nanga na problème na yo te eh. Jour na botola mwasi no telefone namona ko ozalaka gentil ozopekisa na omona nzo oza poli mais na comprendre eza pasi ya poto kozanga place olala nde ose retrouver na mariage wana to oya na problème ya mukanda parce que so ozalaki mpenza ke oya na famille otanga namoni eloko oke oluka te na kati ya libala moko mwasi azosala randa ofinga bato yo ovandi pembeni donc sans autorité deya komona kaka kaleso olati ya action basolde mpe bakaleso wana batie 4 7 euro 4 donc ça veut dire na 4 7 euro soki totie moko ata ata eza 1.75 centime donc kaleso alati 1.75 centime mpo 4 na, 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 na nini na action batia yango na 7 euro 4 boxer wana alataki epuis ya ye ezomonana eza ya année passé mpo esi elembi nga na mokonzi ya primate action bamagasin ba moins cher ana bapambapamba nga nakendaka kuna mpo nga na nanga sans papier nalata nanga bilamba ba Zara ba H&M wana bani eh kola nanga o oh, Primark mais ta nde na sape okanisa ngo nzire o oh, eza soki ya Zara so mm -mm. Primark yaya mikitisa nzambe atombolo mais tala bato babalaki balati kitoko na kati caleçon action donc ti alata veste obina na caleçon action na nzoto likolo nango yaya Au lieu ezala te ke heure mwasi asalaka rando topesa ko respect ke eh, seke mobali na aza te eh. Mikolo azongeli rando seke mobali aza te. Malheureusement mwasi asala rando yo pe pembeni. Eh famille no mawa eh. Mama bino azwi ne zemi ya 9 mois boti mwana mobali mwana ye akomi ne kizengi akoti libala epafi ya rando neti moko mosusu baye obundisa mwasi yo mpo ozwi no likofi ya l'occasion de rien onzeli libala malonga nzoko olata no collection action eh seke yo omela ti na kopo ya plastique mpo soki ya caleçon eza ya action ebongo ti omela we donc yo ata tasse eza te eh donc soki nakoki tolandela bino nzeli masanga bato bamela ye na feti boyibaki mpe po comment moto akosomba bachampagne na feti mobali nalata caleçon action normalement il faut mobali nde abanda ozala propre ndenge benedite asali mpo benedite ayiba te aprefere bafete te Mais mobali na alata veste ya chocolat ye pe alata deux voile na ye a changer. A prefere sala ezala te mbongo ya salle balata na bango. Muninga bokozo mais bino bo prefere bosala fete boyiba ba champagne po mobali alata caleçon action. Non. En tout cas merci c'est gentil. Soki alliance pe na mobali alata sous vêtement action te naza na oboye. Naza nanu célibataire endurci. Parce que soki faut naza marié. Eh, mobali so alali alali nzoto mobimba elali baninga bazala so omoni mpenza mobali alali me ozosanti ki mobali ezoboya olala ezobunda na boxe ye mpenza akufi siko na nde papa kitingitingi akufi yaya ozongi soso oyebi yaya papa kitingitingi akufi e Ah oui. Oui, bozongi ba soso bokomi bato ba seconde. Nanu ta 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 ta. Okomi yo te na nde kokanisa po bobanda bongo na ebandeli. Boma, boma, mais boma. Ako rater na koto te. Et comme mwasi akomi papa. Oh, liboso oyo ezalaka heure moko ba 7 minutes likambo nini yango okomi ote na orezwi nana ba problème ya famille omoni mama abengai ngai na Afrique ye makanisi lokuta payaki tingitingi akufi tokoyeba na biso na biso ah, ba puissance puissance ah, ekomi nzoto na yo moko bunda batwa eh, boye osalela bato griffe toka yaya boni griffe na action likolo nango so alali ka mutaka lokwa bote image soki batindeli ye na telefone likolo abi labarona eza nga likolo mais on dirait zela labarona omoni ko na se na somona oui ou non bote image apesi yanga ata 15 réponse yango nalingi na la barona te na yaya na bote otali video natali na bi yo to ye te yango nazo explique yo la barona yoka au moins na explique nga bi te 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 explication na boyi nga eza oui ou non ti lelo troisième jour na bote apesa nga réponse te oui to non to se wana ya ye mais oyo ao reconnaître likolo ye na se onzele basali ye eloko yango bazosalaka onzele basali mwana se ya bote te po ntina mokolo aloba na nga wi nakoyebisa bino ke ezalaki ye po video yango naa nango na telefone mm -mm, ye te nga nayebi ke eza ye mais vu que c'est vilain c'est pas beau à voir mwana okokoka komindima te komiasime te nayebi na nga aleki na nga te nayebi na nga Sikoyo bota homme marie nionso na likolo ya nzala tala nde mabele no esambwe oza papa bana ta mosusu oza na bana ba mama mama wana ba mama bana yango basepeli babi tala atika nga na mwana asundola nga wana eza vie ya ba irresponsable ti lelo tomona mabele na ona caleçon ya likolo ya kilokoso na kozanga place ya kolala yango bandeko mibali soki bozoya poto eh zala na mwa yano Karine Mokonzi aza ata na mwa mwa kikuku Lalaka no epa naye ke oke koluka olalaka epa muasi ta nde mabele no etambola reseau sociaux mobimba nanu osala live te nanu ofinga mutu te mais lokola obali zoba ta mabele mabele ya mua mobali ya batu ekoti miniature na evandeli mua mobali yango pe libumu ekweyaka lokola nga nabota mushashino avandi na mushashino na ye soni na baleki na basi soki aza na famille baobenge yaya yaya oko explique nini Dejà na reseaux sociaux olakisi biso dejà que oza bolingo ya Zaïre koseka te olakisi biso que oza oza ata mobali ata na un te parce que mobali aka na autorité mobali ata alobi te biso basi toka na makambo na biso ozosala osala na nkome oyebi ke mambo na osala so akoti sikoyo akuti nga lelo ebeba mais malgré ozosala po toyebaka nayebi nanga ke mambo na osala mobali yango apekisa nga Donc namisalela na nga lokwa aza te. Oyebi deja ke soki aye eya na mibali mosusu obeto te oloba te. Otalo kaka lisu modèle ataleli yo na miso ya bato yo moko banda ya kobeta lisolo ochange mbala moko lisolo ochite bato ba comprendre te mais okati lisolo ndeni batali yo kaka lisu. Sikoyo yebisa nga bato basala ba 40 ans na poto bakoki kozwa mibali ya autorite te poani kotula ekomi kaka yaka tovanda yaka tosangisaka biloko ya masuba voilà ba consequences ti tokoma mona mitakala mibali papa ozalaka no célibataire osali kindumba poto momba tomona mabele no te tala ozwi decision obala fille ya rando ozwi decision obala no zoba zoba okoti na famille ba l'echec keba eh, mokolo eza yo mpo olata bracelet eh, na ndenge ya kisemeki eh. po ba bracelet ezo saute epaka moko ekosalama mbila retourne vous êtes mari et femme et comment ta femme vole toi tu ne sais pas n'est-ce pas que vous restez ensemble tu n'as jamais vu les verres on a volé omonaki basani moko ya sika ekotana na ndako te yaya bazotia okraka ozo expliquer oya mpe na français ako expliquer zela na biso mokolo boya otoko na ndako il faut expliquer que non on n'était pas fiancés on s'est marié juste pour les papiers et attends, attends mais vous... Desserré, j'ai mal, j'ai l'asthme. Le problème de desserrer. Ok, eh, eh, bah, mais c'est t'as pas le droit de parler, on arrive là-bas. Non, je sais qu'on va arriver, mais je vous explique que moi, c'était pour les papiers, c'est pas ma... Déjà, moi, je... Yaya, on a une explication, on a mundele. Koto, ba, on kraka, koto, une explication. Ah, etali yo eh. Mokolo eza yo vandaka bafinga bato na ba live olia kaka na basani bazoyiba na ba magasin omela kaka ba champagne oyo bamelisa oyo na sala feti ya kimoyibi ya ndimaka na kimoyibi nyonso ayiba na Lafayette olataka bracelet andimaka te aba poto ya bango biso soki omeki tala lelo kuluna kaka lokwa ye mais na teni aoya olati se bracelet donc elakisi ya yo okoti na ndako ya moyibi 1 plus 1 est égal à 1 mokolo yango ndenge ozotika continue rando na kimoyibi zela mokolo akosala epaka baye kotoke na ndako wa même adresse ti homme et femme adia tosi tomoni boxer etikali kaka tomona couleur ezika to eza kaka na teint nango yaya à vous la parole. Libère la salle. Bravo, la Chine tombée. Victoire. Tombé, tombé, tombé. Tombé. La Chine tombée, biso moko la Chine toa na bracelet te. Yo na victoire na bracelet. Mais ma chérie, t'as dit. Tala Chantal Lachou nga kaka yo te Lachou bolimbisa Lachou eh, s'il vous plaît Lachou tika ko comparaka Carine Mokonzi na yo à part blague à part ba jeux à part yo ndenge ndenge olakisaka biso kaka par rapport ba ndenge olobaka ba français na ndenge ba aventure ba aventure ya Carine na ba aventure na yo tu es trop tonneau vide ezomonana à part ba aventure ndenge okosaka olingi osekisa bato ezalaka ba aventure te niveau na c'est un niveau totalement elakisaka biso niveau na yo Oui eza niveau na ye ba jeux te mère bato ebele bakanisaka ye lokola asalaka ba jeux il faut bayebaka niveau na ye na à part ba jeux à part internet aza illettré tout à fait oyo babengi na français analphabète Ayebi eloko te donc akoki ko comparaka niveau na ye na yo te na ba aventure asalaka ke Carine nga na yo toza niveau moko lokuta archi faux Carine nako tala ye kaka boye soki azo solola en tout cas biso batu totangi mua muke nako nako examiner yo kaka ndenge olobaka boye nayebi dejà niveau ya etude na yo Yo oza niveau moko na ye te malgre tout yo pe osala no master te osilisa classe ti na suka te mais na blague à part oza niveau ya, ya, ya lachou te lachou alias diable rouge makolo makoso Carine aza niveau na yo te na ndenge mabe wana 1 de 2 tika kotalaka Carine na tolo biso mibali tolingi jeu wana te kotalaka ye na tolo te olobaka bosala mabele soki ndenge nini Ofingaka ye dejà aza na papier te donc asala yango te yo nde mutu osala yango mais basala yo mabe basala yo na erreur okotuna mobali ndenge nini ozoloba makambo ya boye tomonaka yango mituna yango eza na se donc arrête pona lelo nakotika bandeko mosusu baloba jolie bebe mwana ya jolie mokoto etikali yo bravo victoire la chine tombe donc je libère la salle merci natiki bango baloba mais Merci, papa. La suivante. Bonjour, mamie. Bonjour, maman. Bon matin, sous Moutouté, pardon. Bon matin. La Chine. La Chine, la Chine, eh, victoire à nous. Lelo mokolo ya masango ya malamu eh. Sœur Lachou, nalingi nakebisa yo eh. Na munoko wana lokola libolo ya, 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 ya Joël Show. Keba kotangaka komba mama Charlotte. Keba. Ya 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 eh, biso ba première dame batala biso kita malamu. Eh, au nom de Jésus. Eh, olingi osangisa biso. Eh, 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 eh. Yaya ata kobetisanga motema ero. Eh. Yoyebi te ke biso ba live na biso ero ekota ya présidence. Ayebi te. Eh. Yaya. Wa mutu akanda eh. Ayebi te. Eh. Yaya. Ah soko oye ata osiliki ata kanda yeba mambo oloba na sa kanda awa ba deborda te mama Jordi esama kendapi malgre kanda yaya ko deborde te biso ba live etikalaka eh biso tokana ba choisi matata tokana ba Bernadette Masengo eh mwana kidiba première première dame ya mboka mama Denise Nyankero motema Fatshi be beton Eh? Biso tozalaka na ba David Mangaya motema ya Fanichi. Tozalaka na rapproché star Kevin Kamuzu na motema mama Tete. Biso tozalaka na ba ba Patrick Muyaya azala zala son excellence. Tozalaka na ba excellence Didier Mudimbu, ministre ya sport. Donc biso a penze Carnet d'adresse ba boss ya bed achou toka na ba Eric Mandala s'il vous plait ba madame Christelle Mwabilu la dame du cœur na na ba vie na ngai ebele mais heure moko bakweyaka kweyaka ba vie na ba lipasa ba mbongo ba casque Erika poison zo en prendre Toana ba Poli Ngoto ba Blandine Omari eh ba ya Jolie ya Munazo ba Mireille Bahati donc repertoire eza tellement que il y a des choses ya na makambo oyo tokoki oloba te quelque soit kanda quelque soit ba délire on est limité là. Non, on est vraiment limité donc. Désolé nde na kiti sur peut-être au monde on manque à respect mais malheureusement. Awa mambo wana elobamaka te. Bo comprendre? Ouais. Ah, ok. Ok. Hein? Donc, euh, na nzenge penzwa. Na nzenge pe ya mabe te. Kozango mabe te, eh, nde tokitisi yo so oza chinois. Question na nga eza boye, navandaka nao mabe? Te, naza na posa mabe. Carine mbongo ebele osimbisaka nga ba 50.000 nayiba yo dejà? Bo Carine pino osalisa mabele nga nao tolalaka tolamukaka. Ah bo nga mona yeba te. Na regrette na Ka. Nzoka nde okenda osalisa mabele Carine obombeli nga. Bo mokolo wana tokenda kosomba ba soutien wana na matongi wana na boutique wana eteka ba soutien koma oza soni olakisa ye nga boye namona cicatrice te. Oyebisi nga pe ba solde na olinga nakende kuna te Marie ayebisi nga ba Mais namona cicatrice te. Eh? Bato bayebaki nga ah bamonaki yo Carine libele ekomi poso libele ekwei Carine boye boye yaya sala sala operation yo moko na ndako. Obi obi magasin eza nini Calzedonia? Ah Calzedonia. Bon sikoyo na biso na olakisi nga otumbola nga boye. Soleil tala esimbi oyo. Sikoyo namona cicatrice te. Yango ba aventure eh? Bon lakisa nga kasi kisi yango yo osala ndenge nini? Yo olingi mundele amelaka yanga kaka boye? Ah. Conséquence ya mabe neti nga nazwaka na sali na sali na sali na tv soki okonte ya yo osutuka misa mabele oloba na papa nini? Tala makambo hein? Ah! Ba biso pe basali operation balongolaka mutu wana likolo mwa bazongisi yo mutu yango etali na yo na se. Oyo baozongisa so basali na bango erreur olie batia mutu etali likolo mutu etali na se ya bongo te mabe. Eh. Ah non yoko te. Oyoka nga te. Te kima. Mm. Omoi te bakokoma mpe micro micro. Micro na nga. Mm. Oh. Micro ya nani? Ya yo. Ba biso ye moto amati baoyoka te kita nanu kita nanu osenga te. Mama ye awa. Micro ya Carine, micro ya Carine. Ok, akiti. Ba biso ye moto amati boyoka te yaya. Kasi iPhone yango toka na nga na Gims ti. Yanga basala na defaut. Mpo namoni eloko nasali te eloko nini yango ezala boyoka ye te nga boyoka nga te. Boye boyoka nga. Na Patrick. Sikoyo c'est bon bozela no na mati c'est ce que ce que Gims opianga ya ye mpo ndeni basali biso de iPhone féminin na masculin ya ye ezala bien yanga bien te. Non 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 non. Nasisa live nabenga Gims.